Koyoto benginga nazoloba te naoloba te na boyaki koloba parce que tozokende malembe totandi kosala bandeko mingi ya bachroniqueur bazosala bavideo po bazwa mbongo baza na baide te ya kopesa ndeni kobima na mboka kolongo na mboka na bozoba oyo tokoti na niveau makambo ekomi barwandais bakomi badepute barwandais bakomi babourgmestre barwandais bakomi bagouverneur FCC ezali groupe ya bacriminel oyo peuple elobaki fo bakende na boloko me bango bazongi ya puissance totikali leloko mosusu kosala te ezali kaka soulèvement populaire kobengana bato nyonso to na Félix Tshisekedi na Kanambe alias Kabila na groupe wana nyonso to parce que ba bacriminel bandeko na ngai toza au moins na plus de 10 millions de Congolais oyo bakufi oyo Kabila aloma epo ezokamisanga bato mosusu bazobeta masolo ya avion est-ce que Congo ezangi mbongo Félix Kabila azokanga na avion na asomba avion mosusu Félix normalement soit sa président solo avec honneur à Kozanano aboto la Kabila avion na longola République démocratique du Congo Kabila c'est pas un Congolais Kabila c'est un Rwandais criminel a un droit de nommer ma présidente donc peuple congolais tout cas quand il y soulèvement populaire to bena Kabila bomoni ndenge na Soma na Soudan basali bomoni ndenge na Algérie basali pour Martin Fayulu c'est un ami c'est un frère conseil dans opesa soko lingi ma congolais olingi mboka no Congo zonga na Congo bimisa population banda yondo ko soze mboka bima na ba distraction ba tourner tout aux ça en Europe tina oni pour une vraie histoire na solo ezana Kinshasa donc nazana nzela calamité na kati Manchester boza déjà na kati nzela bokende nzambe na pambola bino merci mingi na Coco Madera merci mingi na Fuji Fulgence merci mingi na Edo Coiffure merci mingi na bato nyonso basoutenaki ngai banda masolo bandaki ti lelo merci na mama Gali mwasi oyo nzambe apesinga kitoko azotianga na kimia iyo na cameraman na alors soki esimbi te soki esimbi te bafingaka te balelaka te esimbi te donc breaking news alelo ezali kaka koyebisa bino totelema tobima tobengana na Kabila na Tshisekedi ozala bien bye bye.